Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, chers papas et mamans, aujourd'hui nous sommes le 28 novembre 2021 à la paroisse de Paris Saint-Denis où nous célébrons notre culte dominical. Nous vous invitons donc à nous suivre et n'oubliez pas de vous abonner sur notre chaîne YouTube Presqu'île Saint-Denis. À la caméra, Papa Gomez Kilolo et Papa Nadi Ferraz, avec l'assistance de Maman Gladys Moseli et au micro, Maman Kevin Mbia. Merci, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Nabolingo misatu tata mwana pe tata molimo mosantu Nzambe na biso papa kisolokele Nzambe na biso papa dia lumana Nzambe na biso papa dia ngenda kuntima Na bino misatu tokumisio papa simo kimbangu kiangani Tata molimo mosantu ngonga ebeti pona kobelela komo na yo Na yango to mikokite to gumbi bilongi na biso na se pona tina ya magunga to kosala ka mokolo na mokolo oliboso na yo limbisa biso po ete okoka koyamba libondeli na biso na ngonga oyo papa tozali na pasi mokili eningani me yo zali kolakela biso ya pasi lisusu ezali koya ya mwana nzambe na biso kotika biso te Bundela biso, pesa biso kimia, loba mongongo na yo po ete mokili mobimba mozwa kimia, mabota nyoso to sangana to yo kela o tata molimo santo. Yaka otambusa biso yo zali ebandeli pesuka, ba ibabongisa mipo na kuya bazali na nzela tambusa bango, bako mape awa na kimia na suka tokozanga kozongisela yo mercite. Oyo elingi yo tikete kwa kosalama, Au combo ya tata, moi l'appelle mon centre. Amen. Na combo ya tata, moi l'appelle mon limo centre. Sikoyo, toko ta ratangu ya lecture na biso ya nzembo, toko tanga na mokanda ya pisom 85. Donc autant à Psaume 85, versets 7 à 10. Na kombo ya tata moi la moli mon centre. Tokomi siko na parti na biso ya premier tour de chant. Thank you.
Yeah.
Mosse Louwe, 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 Mosse Louwe,
Zambi mfumu wetu Yesu Kristo tata mwanda vela. Tata tukufutuli funda ya matondo, ya matondo, muna ndunda utulundi di, muna nkeba utukebele Nzambi ankeenda lumingu la mvimba, tata mwanda vela. Papa simu kimba unkiangani, nkindi na uwa kwa ngeye, papa. Papa muntangwe yinsolo yishili kwa munu mwanaku. Nkindi na uga, tata mwanda vela. Tulombele kakandoloki, yendoloki, yefunda ya ndoloki diaka. Mumutu vengi matuvanga ngalungu kalungu. Ntangwe yi papa, nsolo yizi kwa munu mwana kumpasi wakidika, ya presente, bituba mama, munza ya mvimba. Tata simu ni kimba mungiangani, kina kwa miwafanako, kina kwa mikakifafola kia mwana wantua dintadisi yaku. Tata dodokolo, ngizifuka maamalu maku, nsatu zetu za kwa ndizei. Kini na uwa kwa ngei malemolo zaya, nzambieto, nzambieto, nzambieto. Matondo ye matondo, ye funda ya matondo diaka, umo utuvangidi, ukutuvangila anga lumbu kalumbu. Tujisi kutu kwa ngei nzambi ya moya, utulundidi. Utuluagisi kutukotse mulumbu kia kinene, kia lumingu, kia fauka kia nlongo. Nge tulanda angu anlongo, bende mutakala kutu anlongo. Onsono. Entandini kwa nge tuizidi, do wiza watu tanina. Entandini kwa nge tuizidi, do wiza watu tanina. Mambo mengi matu zungidi. Maonsonge yeseye mo. Yufu yoyo kufungila yo makasiko. Enzo apanga kwa ndaye na. Na kumbu ya tata mwana pe muli umo santo. Nzambi na biso, nkolo masia, papa simon kimba kumdim santo na moko papa tutondi obotondi. Na kubomba yo bumbi biso durant toute la semaine, tina nito kumina mkoma elo.
pambate poso leki totambla ki banzela ndenge na ndenge mingi ya mabe koreki oyela biso na bolingo pe mawa oyo olakisaka na biso bana yo ntango na ntango oyo osi kobatela biso okomisi biso sains of na esika oyo papa yango tozongisi matoni mingi mpene yo nzambe na biso ya mibale papa tosengi bolimbisi ngai liboso nazali awa papa nasengi bolimbisi pamba te ngai nazwi mokumba ya korepresente bapapa na mokili mobimba nazali mwana mabe na kosalaka mingi ya mabe yo nzambe okosepelaka nango te kasi limbisa ngai mpe limbisa bandeko na ngai nyonso bazali awa pamba te toye esika oyo mpona koyoka liloba na yo mpona kosala mosala na yo fo tozala petwa tozala bule papa yango wana tosengi na yo opetola biso papa nini nakoki koloba pamba te jeune esi alobi mama alobi ngai tata naloba nini naloba nini pamba te mpasi eza na mokili papa oyebi yango kufa bitumba malali nzala makambo toali komona lelo oyo tomonaka te na bantango ya kala papa mpasi ekosi mingi na mokili papa tika ete kokotya kimia na les 5 continents na les 4 coins du monde papa tia kimia pamba te batata mingi na bandako papa tokoma koterorize ezala basi ezala bana na biso papa ezaeli wana yango te yo papa fuma longolakisa biso yango nasalisa biso mpo ete ozala bapapa exemple bapapa dini milimo ya divorce milimo ya oyo ya mabe okota na kati ya bafoye nyonso papa tosengi otindango mosika otyango mosika tokokozala kimia na mabaa na biso kimia na bafoye na biso mpe kimia na batata ya mokili mobimba nzambe na ngai tika ete mai nasengi mai tosengi soki tosengi ya mabe limbisa biso kete mai tosengi papa oyo mpe tozangi kosenga okokisela biso yango nde ezali bolingo mpe mawa na yo na kombo na bimisato bule tokosengelaka manso tata mwana mpe molimo mosanto amen na kombo ya tata mwana mpe molimo mosanto tokomi na ntango oyo toyambaka bana soki bana bazali te komsa toleki na mikaili mpona mikailu tosengi na papa na biso papa reverend pasteur makiese tumona aya kotambwisa biso na programme ya mikailu mpe tosengi na bamama selo na bapapa selo baya kotambwisa biso na programme ya mikailu merci tobondela na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo nzambe papa kisolokele lukelo nzambe papa lialunga na kiangani nzambe papa liangenda kontima bino misato na papa simo kimbangu kiangani nzambe molimo santo papa lelo ezali mokolo mwayenga toye mpona koyoka malako na yo okongiseli biso na mokolo mwa lelo kasi yo olobaki na biso ete
Tango kuzali kukene nanda kuna nzambe, kukenda kama boko pamba te. Mate yoyo wazali kote ya viso, papa pe yoza kote ya viso, lelo tika ete, e kwe ya naisika ya malamu, kwe bota mbuma. Pambola ba nzoto milimo na biso, kwe te nzoto maladi ya kusala kate. Kimia na yoto sengi nzambe ya bule, e zalape sopa ni la biso na kombo ya tata, mwana pe tata molimo santo. Amen. Tangoyo matei na biso tokozwa matei na biso na mukanda ya Esaïe 2 verset 2 à 5 pe tokokende lisusu na Ephésiens 4 22 à 24, Simatoleki na 31 à 32. Na kombo ya tata moi na pe moli mon santo. Tobondela. Na kombo ya tata pe ya moi na pe li mon santo. Nzambe papa ki solo kele lukelo Daniel. Nzambe papa dialunga na kiangani Salomon Paul. Nzambe papa diangenda kuntima Joseph. Bino basato na moko papa kati na papa Simoni Kimbangu kiangani tata molimo mosantu. E na mama mwilu kiawanga nzitani. Na fukami na tango yo papa na kokite. Na tele maliboso na yo. Na kokite na tele maliboso na ema na yo. Ngai nani ete na pona mana tele mana ema na yo. Liboso na bampate, banganga, bana na yo ya ndenge na ndenge. Papa, na miye komikitisa liboso na yo nzambe. Pamba te mokumba wa ezali ya pasi. Kasiolobi mosala ya pasi opesi na bana bato ba moni la pasi na pona mitango ya kolesa nkangu na yo na ngai moko elongo tata molimo mo santo papa simo kimangu kiangani nzoto ya pamba ya masumu na bengi yo tata yaka ola tangai yaka okitisa nguya na yo kati na esika ete papa simo kimbangu Pesa biso litoi ya molimo oya kotambwisa biso papa litoi na oya molimo motema na oya mosuni pamba te litoi ya molimo yango tokoyokela motema ya mosuni yango etuta maka mpwete ekoka ko changer yango papa tobengi yo tata molimo mosantu papa kotika biso te papa yaka ozala na biso Yaka tata molimo mosantu papa simo kimbangu kianga nyo tambu sabiso. E bandeli, suka papa totiki na maboko mayo. Oyo ya yote papa, tike zara nase ya matambe na yo. Kamba biso papa, tambu sabiso.
ndenge ezali bolingo pe mawana yo pe boboto na yo kati na biso na kombo na yo nzambe tata kolo yesu kristo pe tata molimo mosantu tosengelaka manso amen. Na kombo ya tata mwana pe molimo santu totangaki liboso na mukanda ya pisom totangaki pisom 85 na nzela ya sambo ntina nzela ya zomi na kati ya mukanda ya pisom elobeli ezali kolobela biso motuna yango ete libondeli mpo na kozongisama ya kimia na Isaele. Libondeli mpo na kozongisama ya kimia na Isaele. Ezalaki loyembo oyo bana na ntango wana bana Israel bao babengaki bana ya Kore nde bango mutu bazalaki koyemba ngo liboso ya tata Nzambe. Kasi lelo ekomi ya biso mpamba te liso lelo oyo tozali fotokopie ya bana Israel. Tata Nzambe lelo apesi biso yango ekomi ya biso generation oyo likambo oyo ekomi ya biso pamba te biso nde tozali fotokopie. Na yango wana na ntango wana bakoko babiso babelelaki basengaki tata Nzambe ete tata Nzambe aya kozongisa kimia aya koretablir Isaele. Basengaki tata Nzambe mawa na ye basengaki tata Nzambe boboto na ye pe basengaki tata Nzambe ete ayokela bango mawa po ete akitisa kimia. Biso lelo oyo tozali kekomi biso kosenga na tata molimo mosantu papa Simo Kimango ete po ete aya kokitisela biso kimia. Kimia yango ekokitela biso wapi? Kobanda na bandako na biso na mabota na biso na mokili na lingomba na mokili. Kasi kimia yango po ekitisela biso yango tata Nzambe akitisela biso yango na ntango tozali kolela na ntango tozali kosenga esengeli na biso tosala nini po ete kimia ya tata Nzambe ekitamela biso esengeli na biso bato mpo na kosenga kimia epai ya tata Nzambe esengeli na biso bato tozonga na makolo ya tata Nzambe totambola lolenge tata Nzambe alingi toniatela lolenge tata Nzambe alingi tokoniatela lolenge tata Nzambe alingi kati na mibeko kati na bolingo kati na misala. Soki totamboli kati na mibeko tata Nzambe akosepela pe tata Nzambe akozongisa biso na lolenge ya kimia tozali kosenga ye butu moi esengeli na biso toniatela lolenge oyo tata Nzambe alingeli pamba te apesi biso bolingo mibeko misala. Kasi na makambo misato tata Nzambe apesi biso bolingo bolingo nde yango ya englobe nyonso oyo ekangi malamu mpe na mabe. Na kati ya bolingo tata Nzambe akokamata na kati ya bolingo na biso na bolingo ya Nzambe na biso bato tata Nzambe asaleli biso oyo nyonso tomoni kosenga ye ayokeli biso mawa akaniseli libota alimbisi abikisi tomoni ndenge nyonso papa Simo Kimbangu azomemela biso na baprocedure nyonso po aluka kosepelisa kopesa biso esengo kosepelisa biso mpe kokotisa biso na kati ya mbokelaka. Tobandaki papa azomema biso na makambo nyonso papa azotambusa biso kasi biso vis-à-vis na tata Nzambe na bolingo tata Nzambe aza nango vis-à-vis ya ngai mutu nini ngai nazozongisela ye
pambate tata nzambe na bolingo na ye azali kosalela biso azala posa kaka ke biso lelo tozonga tokoma kaka oyo tokoki kosepelisa ye na yango wana na kati na bolingo ya tata nzambe alakisi biso na kati na oyo biso tozali kosenga tata nzambe kimia kimia na ye koya soki biso tolakisi tata nzambe bolingo na biso soki tolakisi mpe moninga na ngai moto bolingo pamba te nzambe ya likolo tokomonaka ye te kasi bolingo ya liboso ebandaka na moninga na ngai moto nsima esukisi na nzambe na kala bato bayebaki te balobaki ete nzambe azali na likolo kasi lelo nzambe alati nzoto aye kososolisa bito ete ngai na yo moto tozali bobele lolenge moko ete na kati na lolenge na biso moto tata nzambe akeli biso na lolenge ya ye nzambe esengelaki na biso bato na ntango oyo tozali kosenga tata nzambe apesa biso kimia tata nzambe apusa na pene na biso tata nzambe atala pasi na biso surtout na mikili na biso na mabota tala ndenge pasi lelo eye tala ndenge bitumbe ye na kati ya mabota na biso tala bapasi maladi ekoti nzala pasi kufa nyonso twana ye mpo na nini mpo na ntina ete biso tozali kopusa na pene ya kotosa nzambe te ya kolakisa ye bolingo oyo alakisi biso te yango wana mpo ete biso tozwa kimia esengeli na biso to tozonga na makolo ya tata nzambe mpo biso tozwa kimia tosenga ye akokisela biso oyo azali kosenga biso ndenge papa simo kimbangu azali kopumone leloke tobongwana totika mabe totambola ndenge tata nzambe alingi lisumu nyonso ezali lisumu pamba te ntango mosusu nazokanisa nazosala eloko ya mokie me na kati ya kondima na ngai motu na motu aza na ndenge oyo tata nzambe azwelaka ye na kati ya kondima na nga oyo nazosala tata nzambe azosepela nango na kati ya kondima na nga oyo nazosala nkolo asepeli nango esoki asepeli nango eyaka esengo mpe mapamboli esoki asepeli nango te kanda ya tata nzambe ekoyaka na yango wana na ntina ya kimia oyo biso tozali kosenga kimia yango tokozwela ngo wapi na kati na mibeko ya tata nzambe na bolingo na mibeko mpe ya tata nzambe soki totali na kimia oyo biso tozali kosenga tokokende kaka mbangu na koluka yango mpo na kozwa kimia yango ifo totosa tosalela tata nzambe kati na mibeko na yango na mukanda ya na mukanda ya pisom tokokende molai molai te pamba te totali biso nyonso tozomona ndenge tata nzambe azolakisa biso bolingo tata nzambe azosala to aza kaka na posa tobika azoesplike biso ndenge nyonso moto okoki kopusa na pene ya tata nzambe ndenge nyonso moto okoki kotambola olenge tata nzambe alingi sikoyo biso ngai na yo esengeli na biso tosala effort effort wana tokosala yango na kati ya bolingo mibeko misala sikoyo tozali kokende sikoyo tozali kokota na kati ya mokanda na biso ya mibeko na mibeko totangi nazwi mokanda ya nazwi verse ya suka oyo elobi ete tu ne convoiteras pas la maison de ton prochain tu ne convoiteras pas la femme de ton prochain ni son esclave ni sa servante ni son bœuf ni son âne ni quoi que ce soit qui lui appartienne tokei na mobeko ya kolula na mobeko ya kolula yango nde ebimiseli biso matata nyonso tozali komona na mokolo ya lelo na mobeko ya kolula yango epesi retard na tata nzambe na mobeko ya kolula yango epesi biso pasi ebimisi moya ebele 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 na kati masumu ya ndenge na ndenge pamba te tosaleli kolula ememi pasi
Kasi yo nanga lelo, tata nzamba lingi biso, apesi biso mibeko. Alobi na biso malgré zali pasi to meka. Tangu tozala ki bana mikie, tozali kotambola. Moto na mutanda kotambola na lolenge na ye. Na manye oya monera kete na tambola boye. Kasi lelo tango, tata, apesi biso, abeteli biso ngonga la litoi. Esenge na biso teto tambola. Lolengo eko sepelisa tata nzambe. Pamba te kati na kolula, ememe na kabiso pasi ya ndenge na ndenge. Na kati na kolula, miso, nzamba sali biso bato, na biteni misatu. Apesi biso mutu, apesi biso ndenge tolobaka na français ke, le corps a trois parties. Me tata nzamba ebisi biso na kati ya mokili na ye apesi mibeko bolingo misala. Kasi na kati ya science humaine, balobi na biso ke le corps a trois parties. Tozwi mutu, tozwi tronc babengi ba membre ya kati, toye kozwa membre inférieure, oyo ebombi makolo na maboko na biso. Kasi na mutu, place likambo evandi epesi pasi. Pamba te na kati ya mutu na biso, ce qui mutu na biso to memi yango malamu te ekozala pasi. Na kati ya mutu tata nzamba apesi biso miso oyo ezali komona. Apesi biso matoi oyo ezali koyoka. Apesi biso bibebu monoko oyo ezali koloba. Apesi biso mutu oyo tobengaka cerveau. Cerveau kokendeke de pair na motema. Pamba te oyo tokanisaka na motema ekei na cerveau, cerveau atindio na acte. Tango zokende na acte, acte okosala ngo pe, omemi makolo na yo okosala likambo. Membre inférieur a contribué. Na acte okoki kosala, ofungoli munoko, opesi muninga pasi. Kasi na mutema, na bomoto na nga nazali koloba, nga nazali mondimi. Nga nazali mondimi. Me mondimi na nga soki, nazo sale la ba membre na nga nyonso, na keba keba te. Kosuka la nga imoto ezali wapi. Yango wana ba tata, ba mama. Miso na biso eko lulaka, eko memaka biso na masumu. Pamba te miso soke tali likamu. Eza la ya malamu, eza loza na plas nini, eza la kutu na zana Yerusalemi. Kasi miso na nga soke tali. Soki na kanisi ya malamu na kolongola mabe na bwaki. Kasi soki miso na nga itali na kanisi ya mabe, ememe nga lisumu oyo kobota mbuma, mbuma oyo kozala ya bololo. Na yango wana esenge na biso tolongwa na lolenge nyonso. Pamba te na miso, miso na biso etalaka oyo ezali ya malamu. Matoi na biso eyokaka oyo kopesa biso litomba, kasi oyo kopesa pasi te. Soki biso na biso tozali kowelana, tozali kobundana, tozali koswana, tozali kosala na mabe, tozali kopesa retard na tata nzambe, to tozali komipesa retard biso moko. Po tata nzambe avandi afungoli maboko. Ndenga alobi ke, nzambe aselese to trouve to lukaye na kati ya soki na bosali te Ezayi 55, 6. Alobi ke nzamba mitiki afungoli maboko biso to lukaye. Mutu azali na boyenge beni na se atango azali te. Apart papa Simon Kimba, mutu azali irreprochable. Kasi mutu na mutu azali na dossier ya vie na ye. Yango papa Simon Kimba akolobaka nalingaka bana mikie po mwana mukasa azali lisumu te. Kasi yo na ngai mukolo tosi tosali masumu. Ekomi na tango ke azoloba na biso revenez à moi. Pamba te soki kokende ezalaki te, nzamba kokoloba te revene ya mwa. Soki nzamba alobi revene ya mwa, seke kokende ezalaki, kokweye ezalaki, kotrebiche ezalaki. Tata, mama, biso, tosale fort. Pamba te tata nzambe apesi biso, apesi biso mukumba, oyo biso tozomona lelo eza facile. Kasi lobi mukumba ane kokomela biso bololo. Mukumba la tozomona ngo lelo eza facile. Lelo tango ekoningana. Lelo balobaki yo kimbangiste pont mpona nga na kosalela yango ndenge nini. Tata nzamba apesi biso mokumba. Mokumba apesi biso ezali ete
pona kobikisa ba oyo tote ya ba oyo bazali libanda kasi yo na ngai tata mama soki biso leo tozali ko marcher sur place tozali ko sala eza ko sepelisa tata nzambe te est-ce que tokokoka kosala mukumbo oyo azopesa biso na ntango oyo apesameli biso maboko na ye amifungoli maboko tosala efort tosala efort na place oyo apesi afungoli biso maboko moko na moko tozonga na makolo ya tata nzambe balobi boboto ya tata nzambe ezalaka lokola likolo ndenge ezali likolo ndenge ekitala mabele biso na biso soki tozoswana lelo soki tozoyokana ke binemi koyinana tala source ya lisumu eyaki na biso ezali kaka misu nzambe ntango toyaka na mokili apesaka moto na moto likabo na ye abongisaka mutu na lolenge na ye amweke ntango toyaka na mokili tokutaka okuti ndenge lisese elobami ovandi na esika ovandi ntango mosusu otamboli okwei kasi mwana tata nzambe akokweyaka libela te mwana ya tata nzambe akobungaka libela te suka nango tata nzambe akosalelaka ye lolenge nyonso akorekipere ye biso mpe ntango tata nzambe alingi biso soki alingaki biso te mbazosepumone mpo na biso te tala pasi tala kofinga tala kotyolama me papa azokanga motema azoteya biso toya totambola biso na biso tobota bolingo ya solo tozalaka na bacœur double t entre biso na biso mosala oyo ezali mosala yangani ya tata nzambe ezala naza mondimi nazosala mosala pamba te nazolongwala ndako na ngai nazoya kasi ntango lobi tata nzambe akobongisa likambo na ye mabanga ekobambama ekobamba na banani na biso bayebi so banso tofandi na esika oyo esengeli na biso tozonga na nzela tozonga na nzela pamba te soki tozongi na nzela te ekozala na biso pasi ekozala na biso pasi tata mama biso na biso koswana ezowuta wapi koyinana ezowuta wapi malamu tozala na bolingo ya solo biso na biso tolongola sokozwa moninga na likambo kutana na ndeko silisa sokokutani na ndeko te silisa yango toali na banganga nzambe lelo ekokozala mwana mokie papa alobi tala bolingo ya mwana mokie mekende beta mwana obeti mwana mbata siko pan oyo otuni mwana sava bebe wi mama sava mouti kobeta ye mbata me ntango otuni ye sava azongiseli yo sava outi kogangela ye ntango obengi ye vien mwana ye totala dimension tata nzambe azolobake alingaka bana mikie e azosenga biso tokoma ntina nivo wana ya kozonga bana mikie c'est-à-dire mundu mutu akoki kosala yo likambo oyo omonika eza likambo yango kilo papa alobi ate eza kilo ndenge nini tolimbisama mutu asali yo likambo apesi yo pasi pasi okopesa nga ekokanga nga na nzoto te ntango ofingi ngai ntango osali likambo songolo to na ndeko to na mama to na nani me ngai mutu oyo nafingami nakoki kokele na bib a tata limbisa na longoli na ntango wana soki tomeki komekola ya kosala oyo tata nzambe asengi mpo tata nzambe azosenga biso bolingo bakoko na biso ya 56 oyo balongaki balongaki na bolingo me nabandi na nzela bandaki kotambola makambo ezalaki kasi batyaki nzambe liboso batyaki bolingo liboso yango wana biso mpe lelo oyo malamu tokende nakoluka kosepelisa tata nzambe nakoluka kochange nakoluka kokoma bato ya sika ndenge totangi na mokanda ya efesien 4 ndenge tosi kotanga na mokanda ya efesien 4 ete tokoma bato ya sika tolongola molato ya kala tolongola makambo ya kala tolongola bamertume tolongola nyonso oyo ekoti kati na biso mpo yango ezopesa biso pasi ntango yona batindaki ye na ninive yona akende koteya yona akendeki na ninive akeya te damas toyebi histoire biso nyonso ya likambo tata yona kasi ntango akomaki na ninive amoni matei eteyamaki atei matei kasi ntango ayaki kozela likambo oyo tata nzambe abandaki kobongisa yo natali ninive
makambo ya lingaka ekoma na Ninive komite. Oh, ma tata nzambe alobaki akosala boye na Ninive. Kasi tata nzambe makambo tata nzambe abongisaki na Ninive komite. Yo nazalaki kozela ete pela eya na Ninive. Kasi tata nzambe yo kaki kolela ya bana Ninive. Tata nzambe alongolaki oyo achaki na Ninive. Na biso ba lelo biso na biso ndenge tozali awa. Est-ce que na kati na yo na tozali te? Tata nzambe apesi biso devoir ya koteya na biso na biso. Omoni moninga trebiche teya. Omoni moninga salibo ya koteya ye. Kasi biso na biso, est-ce que koteya na biso ezali te? Azwi. Azwi. Yekutu, azwi. Me yekutu azwi. Bolingo, toche wapi. Yala kisaka nini? Bolingo, toche wapi. Nzambe asala biso na bolingo na ye. Pour apesi asalele biso maso na bolingo na ye. Esengeli biso pe. Tozongisa merci na tata nzambe na bolingo na ye. Bolingo ya biso to lakisi tata nzambe lakisi biso. Biso pe to koka kolakisa ngo. Biso na biso. Tata mama. Balobi tango yo tokomi na 2000. Tozali deja na 2021. Elaka ya tata nzambe ekomi na suka. Elaka ya tata nzambe ekomi na suka. Moko na moko ayebi elaka te. Na bandi to yoki banzembo nyonso ndenge eleki awa. Kasi nga mutu na telemi. Soki na telemeli place nini, malamu ntango nabongisa. Yo pe ndeko na nga place otelemeli. Soki otelemeli place nini, malamu obongisa. Mpela ya nzambe etalaka mutu te. Na ntango ya Noa, bana mike mikolo bakendeki. Kasi lelo ekomi ntango na biso. Biso pe moko na moko tobongisa. Biso lelo ya mokili te. Bible lobi na mwasi ya ndumba. Mwasi azalaki mwasi ya ndumba. Mokile memie mabanga babamba ye mabanga. Kasi nkolo atunaki nani asalaka lisumu te. Moko ta monanaki pene ya mwasi ya ndumba. Lelo oyo pe biso. Tokanisa. Totika kowelana. Totika kosala oyo komema litomba te. Moyenge benyazali te kasi tolukaka biso nyonso bolingo ya tata nzambe. Pote mawana tata nzambe emona na kati na biso. Tobo ya mabe, to sepelisa tata nzambe. Pamba te tata nzambe afungoli maboko na ye. Azali kozela. Ete biso, to pusa na pene na ye. Soki totali na kati ya, mukanda tata nzambe. Nako benga ma Ezayi. Tata nzambe zotuna nako tinda nani. Nako tinda nani. Esayo alobi ngai yo na ye nkolo tinda ngai. Kasi lelo oyo papa zoloba na biso. Na moni mutu na kosala na ye te. Papa alobi na biso 98% ba tata ba mama. Tozongisa makanisi na biso na sima. Tozonga neba alobi totala na sima. Tozonga bato. 98% 2% mutu asali matematiku kontabilite. Soka beti machine 98% wana. Otala. Somme nino kozwa, oye kozala 2% wana. Elakisi nini? Biso batu, to telemeli wapi. To bongisa, to tika na biso kowela nezana litombate. To tika koswana, to tika makambu nyoso ya mabe. Papa zolo batu, bazo utaki, babipai na bipai. Bazo kene nankamba. Bakomi nankamba, batiki biloko na zamba. Bayeko kota nkamba, normal. Musala nini? Wana. Ngai pe koto na longwe koto yo. Na kei kaka. Kingandi wana. Tata mama. Wana ndeli bolingo. Wana ndeli tomba yo gozwa. Nangai na yo to telemeli wapi. Babenga kabiso bandimi. Toza la bandimi yo toko sepeisa tata nzambe. Na katia ker double te. Na katia koyina na te. Na kati ya kotonga na te. Tozalaka pe banzube te. Bandeko. Tozalaka banzube te liboso ya kondima baninga. Pamba te papa lobi. Mbuma malamu ekweyi na nzube. Na kati ya nzube. Nzube ko ampeshe mbuma etele. Oye kweyi na mabele. Eko bota te. Oye kweyi na mabele ya zelo. Eko bota te. Oye kweyi na libanga. Eko bota te. Oye kweyi na mabele ya malamu. Oye kweyi na mabele ya malamu. Ezaka ka 2%. Kasi biso to tikali. Na banzube. Malamu to bundana. Pote kukosepelisa tata nzambe.
Malamu to bunda la pote toko wako sepelisa, tata Nzambe. Malamu to bunda na pona ko sepelisa, tata Nzambe. Pona ko lakisa, to meka pote, muto ako ki azalite, me to meka pote sepelisa, tata Nzambe. Lelo oyo tozo loba, mokile zozo nga sima, tozo la baretar ango biso mokom tozo mi pesa yango. Ngata muna telemi papa lobi azana reta. Yo nanga toko lobake. Biso mtozo pesa reta. Bongo siko yo kutu papa zolo bala biso boy. E bongo tango ko yana mokile ko ningana. Toko kime la ndenge nini. Toko zale la ndenge nini. Mabota na biso peko zala lelo yo. Mabota mususu kimbangiste na kimbangiste. Mabota musuba kimbangiste bazate. Mena tango wana. Eko zale la ndenge nini. Ba mama ba tata. To bongisa. Nzambe bako lukaka ye. Lokola ye moko lobi na pesi na fungoli maboko na ngai. Naza kozela po bino boya. Biso to meka kopusa na pena tata Nzambe. Totala soki tata Nzambe ako boya biso. Nzambe ba lukaka ye. Nzambe ba pusa na kapene na ye. Nzambe ba bete la ka ye porte. Eza lokola mwana. Tango zolo ba na yeke. Mama, mama pesa nga boye. Mama pesa nga boye. Ah, nazo nango te. Ato zala nga zo. Ti suko longo manike mutungisa mwana eleki. Oko kamate loko mwana sengi azo pesa yu. Bongo tata Nzambe kela biso. Tata mukilikuta pesa ka nyoka tena mwana. Bongo tata Nzambe ko pesa biso nyoka. Tang mwana zo senga. Tata mukila pesa ka oye mwana na ya zo senga. Bongo biso tang tozo senga. Ba tata ba mama. To bongisa. To kwa kako sepelisa. Tata Nzambe. Pambate, soki to sepelisi tata Nzambe, esengo wane kozonga kaka ya biso, na mabota na biso. Tango ekomi ya pasi, siko 2021 tozo kende zo koma na suka. 2021 ya elaka ezo koma na suka. Moko na moko, to mitunana. Moko na moko, to bongisa. Moko na moko, to zwa likambo yo serye, pote tata Nzambe asepela na biso. Libote ya Ninive, bazonga ki, ba luka ke longi ya tata Nzambe, ba yo kala ki, ba mema ki bo moko, ba koko na biso na 56, ba mema ki bo lingwa 56, ba yo kana ki, ba mema ki bo moko, ba mema ki independence. Lelo oyo, biso na biso, to lobi nini, e biso na biso, to telemeli wapi. Malamu to bongisa, to sepeisa tata Nzambe, pwete kimia, e ya kati na biso na mokili mobimba. Na mabota na biso, na mitema na biso, na bafami na biso. Tata Simo Kimbangu, aya kozwa efandelo kati na biso, poto tambola ndenge ya kosepelisa ye. Esenge na biso banso, to zonga, to pesa mitema na biso na tata Nzambe. To pesa mitema na biso na tata Nzambe. Source ya ba moko ezali misu. To pesa misu na biso na tata Nzambe. Ete tata Nzambe azwa plaisir. Misu na biso azwa plaisir ya kotambola na nzela na ye. Na tango wana tata Nzambe kosepela. Biso pe to kosepela. To kozanga te na kozongisa merci pa tata Nzambe. Tika ete o tozimu ke tata Nzambe salisa biso. Ete ya biso banso pote ya moto kozela lobiko na kombo ya tata mwana pe Molimo Santo. Totelema to bondela. Na kombo ya tata mwana pe Molimo Santo. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartient dans tout le siècle le règne, la puissance et la gloire, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Amen. Botambola na ndenge koki ya kimondimi wana ndenge asembeli na bolingo.
kombo ya tata mwana pe molimo santu sikoyo toleki na parti social tobengi papa na biso papa reverend pasteur papa secrétaire ale kaliboso po a continuer programme papa oye oye papa oye oye papa oye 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 espoir du monde nous sommes derrière vous paroisse de paris saint denis oye oye paroisse de paris saint denis oye oye paroisse de paris saint denis oye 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 bilombe ya papa simon kimbangu kiam Kamba oye. Oye. Kamba oye. Oye. Kamba oye. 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 Yerusalem diampa dikundana tatanzambi pumu Yesu. Tata mwanda velela oye. Tata mwanda velela oye oye Tata mwanda velela oye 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 Tata Simon Kima mwanda velela wazola wale bizola kaka ye kaka yandi kaka Ebeto bien ebeto Na kombo ya tata mwana molimo mosanto Matea na biso ya mokolo ya lelo Epesameli biso bongo na mama longi yala mawaka Adelaide Mama ya tangeli biso kati na banzembo na psaume Chapitre 85, versets 7 à 10. Pe atangi mibeko katina mokanda exode, chapitre 20, verset 1er tina 17. Pe matea na biso ya kamati katina Esaïe, chapitre 2, verset 2 na 5. Pe aleki na Ephésiens, chapitre 4, verset 22 na 24. Pe aleki na 31, ti na 32. Biso banso to sili kolanda moto na moto ayoki na matoi na ye. Oyo tatanzambe abongiseli biso na mokolo ya lelo. Elikia ete mituna na biso oyo to utaki na ngokati na bandako. Moko na moko to sili kozwa biyano. Na maye oyo tatanzambe abongiseli biso na mokolo ya lelo tika ete ezala bilei na biso ya poso mobimba nde Bisobanso to uti koyoka mateya epesabeli biso na mokolo na lelo na mama katechiste yala Adelaide batata na ba mama papa Simon Kimbangu kiangani alingi biso mingi tango nyoso akosalaka piqûre de rappel
po ete a sensibilize ngai na yo na tina na lobiko na biso tata mama toza la imperméable te po ete tango mate ekopesa maka mingi tokokanga mitema na biso to fungola yango po tokoka kobika bobangi nzambe ezali ebandeli ya mayele soki ozali na bobangi nzambe te sagesse ezali te mais sagesse ndako na yango ebombameli nango ezali demeure nango ezali le discernement tango nyonso mateya ezali il faut to discerner tango tokendeke kelasi po ete mwana azwa mayele akoyekolaka liboso lettre A jamais akoleka na B C D soki ayebi A te wana moteyi moto azali koloba wana intelligence humaine tata nzambe mpona kolinga ngai na yo alobi intelligence spirituelle ebandi mpe kaka na lettre A ya amour est-ce que yo oyebi yango est-ce que ngai nayebi yango est-ce que ngai nakosalelaka yango koyeba na komona eza ndenge moko te kosalela nde yango wana epesi biso compétence spirituelle sino te tata mama toza na déficit spirituel oyo yo ekopesa biso litomba te yango wana esengeli na ngai na yo papa azali komartele ntango nyonso bato bakotongaka ndako bayebi mpona kotonga ndako il faut fondation ezala makasi po ete yango ekosimba édifice mobimba bolingo ezali fondation zola kofikanga mbiza zo me ngai nona bolingo toza esika nini tomituna mpe na mituna ngai moko papa azali koloba ntango nyonso yango na batata na bamama vraiment toyika mpiko nzambe alingi ngai na bika alingi mpe yo obika me ye alobi oyo akolonga te ezali bozoba na ye nzambe apesi responsabilité alobi ye te ye apesi oyo ekoki me oyo akolonga te ezali bozoba na ye nani oyo alingi azala zoba na liboso ya tata nzambe yango wana vraiment batata na bamama jeune biso bakolo tosala makasi na ntina na maye nyonso oyo tozali koyoka mokanda na tata nzambe na 1 chronique 22:19 1 chronique 22:19 elobi appliquez votre cœur à rechercher l'éternel tia motema na yo na koluka tata nzambe mpo na koluka nzambe tokoluka ye kaka na kati na bolingo po ete ye azali bolingo donc soki bolingo ezali te moyen nzambe aza na kati na motema na yo ezali te tokokende mosika te esengeli na ngai na yo tosalela bolingo po ete yango ezali kozanga biso mpe yango ekozangisa biso nzela ya nzambe toyoki bakomunike ebele epesameli biso dimanche passé longonia tosalaki ntinsani ya makasi na bamouvement ndenge tolobaki bamouvement oyo yo elongaki ekozwa coupe tokobongisa yango dimanche prochain mpo tokoka kopesa yango mais en même temps toyebi ke tozali kosala misala baprojetaki dernièrement ndenge ndako ezali kopusana yango wana na kati na bamouvement mpe biso nyonso tobongisa baparticipation na biso na ntina na mosala wana lelo oyo dimanche oyo mpe dimanche ezali koya bayebanso babongisi bakiti bayebanso babongisi bamoto tomona ndenge yango elobami révérend tobenga révérend diacre responsable papa majema nde epai na ye tokopesa nyonso oyo tozali na yango mpe tozali kobongisa ntinsani na biso ya le 12 mokolo wana ekozala makasi mama simpi alobi na ngai papa pasteur yebisa deja bapapa bayebake ntango biso tozali koya tokobanda na 100 soki nakosi ye moko azali wana ezalaki dimanche mai ntango aza koloba aza koloba na ngai mpe papa bapapa oye yoka bapapa bazalaka makasi te
Ba papa oyé! Ba papa oyé! Ba papa oyé! Oyé, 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 fondation de l'église. Ba maman oyé! Ba maman oyé! Ba maman oyé! Yangwana, dimanche 12, ekozala makasi. Tokomona, mama tangwa rotele, mana papa général, nengini yangwe ekozale la. Donc, makambo kozala wa, opesi mwa mwa, boyi. Yangwana, biso banso, vraiment, to s'applique, to s'implique. Tango yo zali kokende, jete ki. Tango, papa, papa président. Tango bozali kokende, tinsani na binu etika la. Jete ki oye! Mbomboa oye. Donc tant tozali ko kende tozali ko tika ya biso na kati na paroisse. Nani utunga dio? Ngeye mono tutunga dio keba. Toyoki message mwana na biso mama babu apesi biso. Ye azali directrice ya œuvre philanthropique. Mosale ko pesa makana ba jeune. Balobi aux âmes bien-nées. La valeur n'attend point le nombre d'années. Mon salé fait sa mélier et Zali, mon nene, ma tata, ma maman. Bana, bazana, katina, lingomba. Bazali, na katina, passe. Biso, awa, tozali, na luxe, na bana, na biso. Poe, la basso, que komi, mon ko, boa, ki, ango, pemeni. Ko, ki, ne contient, na secours populaire, te. Ko, ki, ne contient, na kwa rouge, te. Tia, yango, et sika, mon ko. Balaxi biso mamanianza to pesa poto la tisabana wana. Tota la bana wana ndenge ni bazana denouement. Yangwane sengeli na biso pona kotonga orphelina batata la ba mama tomi pesa. Totia bana na biso dans un bien-être. Bana wana bazali na pasi. Biso kaka tokoki kosali sabango. Nabanda kuna biso ba chambre tonda la bilamba ebele. Naba oyo batongaka, batayer batongaka, baya kozwaka te, pesa yango ekende. Olio tondi sa chambre, pesa ekende na nkambe kosala musala. Saint-Denis oye! Bilombe oye! Mama babu awa, musala ekosala mapo awa, ba chambre na biso etonda. Donc, wana nyonso wana toyana yango, de façon que to luka ndenge nini yango ekokende. Soki ba message mosu ezali tokozanga te kopesa yango de to suki wana na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto. Amen. Toyamba maloba ya papa pasteur na kombo ya tata mwana molimo mosanto na kombo ya tata ya mwana molimo mosanto.